bomona wapi député akende kovote na témoin baélection esalami awa eza ya corruption. À part ça, FCC epesi badepute misusu babik na caméra lero ozovote ezotala so okomaki Zantili biloko basali yango wana mariage wana oyo tosalaki wana oyo basalelaki biso eza mariage eza ne tobalaki mwasa ndoki batutu babenga bozala surprise ya sod ona osala awa na kati ya États-Unis. Donc bobenga biso ezala mituka na bino tu tokosala ba prix moko ya se po encourager bino boyeba ke GFM service asala musala na ye na ndenge esengeli. Yango na sengi na bino susu ke boya bobenga biso téléphone yango topesi bino de façon boka ba prix na biso et puis bozala jamais déçu. Eza ngai représentant GFM service na kati ya mboka ya Dallas. Ndenge kaka na lakaki bino ke na ozana kati ya mboka ya Dallas eyo naza na États-Unis. Alors senga ba ndeko nyonso ba congolais oyo bazali kobenga oyo bazali koluka GFM ekota kati ya États-Unis. Pour le moment tokoti na kati ya États-Unis tozo basé d'abord premier dépôt na biso eza na Dallas. Alors toza kosenga na bino nyonso bana Texas bana Dallas partout boali bo contacter biso bo benga biso na numéro na biso. On a service auto en Europe comme comme awa et puis to rendre bien service wana batu nyonso bazana bakoli na bango mituka na bango biso sala la VIP ningo pesi motuka awa ti na kati ya ndako na bino na Kinshasa. Donc kelo la ko senga na ban États-Unis ya mwana bo soutenir GFM service parce que les agences na bino et puis c'est trop sûr agence za sûr o bon on a que non bon na babili na biso partout et le peto koti na kati ya mboko do assurance wana to pesa bino comme des topes sango na ba pays mususu ya Europe. Alors tozo senga susu ke le 22 avril oyo toza na mboka ya Atlanta batu nyonso bazana ba koli ko na mboka Atlanta ba préparer le 22 GFM service et bozala wana na motoka to kongola biloko pour tozo na le 23 ndenge moko pe na mboka ya Houston to kosala pe ndenge wana et puis ba o nyonso baza aux alentours ba o nyonso baza biloko na bango ba benga biso to rendre bino service wana et le message na ba oza nango pour aller na mboka États-Unis. Ok, GFM. Est-ce par exemple, Naïta mo un peu loin à Dallas, à Texas, condition niveau pesa pour que nous besoin bilo na vraiment qui ça. Bon, total par rapport à distance, surtout à peu la distance c'est amulaï, mais tu s'organiser. Pour une chose à tu s'organiser, total quoi faire pour te besoin bilo quoi na, tu besoin à disposition de ton moi main. Tu as un numéro de téléphone? Oui, numéro de téléphone à biso ya awa États-Unis, à Texas peut neto aliawa, ezali 214 10 740. Tout dans la 214 97 10 740. On a numéro na biso awa. Moi bo benga biso et puis le reste ça va information to informer bino. Merci sous pour na biso ka bande na biso. Mboka tout au GFM service ekota pour la première fois. En tout cas, tout ça la sod moka makasi. Donc, batutu ba benga, bozala surprise, ya sod ona osala na kati ya États-Unis. Donc, bo benga biso ezala mituka na bino tu, to ça ba prix moko ya se po encourager bino boyeba ke GFM service asala musala na ye na ndenge esengeli. Yango na sengi na bino susu ke boya bo benga biso téléphone yango topesi bino de façon boka ba prix na biso et puis bozala jamais déçu. Et puis bo mona ndenge bo ekende rapidement et puis bo kotika ba client na biso ya GFM service. Merci mille. Hey, Congo, this is JFM Service. We're here in Dallas, Texas, the United States of America. We're just reaching out today to basically let you know we have some affordable prices. Anything that you guys want to have shipped from here to Congo or to Kinshasa, we'd be more than happy to get that done for you guys. Come see us. Come visit us. We have an office in Houston already. We'll be in Atlanta on the 22nd and the 23rd of this month, April. If you guys have anything that you guys want to get shipped out, come see us. We ship everything from clothes to cars to vehicles to trucks, jets, whatever it is that you have. Come bring it to us. We can give you a price estimate on and get you a good price.
We could beat out any of our competitors. So if you have any pricing that you saw somewhere else, you can bring that up to us as well. We'd be more than happy to take a look at it and see if we can get that fixed up for you. The telephone number that you can reach us at is 214-971-0740. Give us a call. We'd be more than happy to get you some info. You guys asked for my man, Mr. JFM, to come. He's here, ready to help you guys out and give you some services. Give us a call again at 214-971-0740, and I guarantee you this man will take care of it. J'avais entendu et j'ai vu. Félicitations à Congo Promo TV. Igela coiffe ikote Papa na Kerwan éternel Kenaya Kanda Taba ikote Sensi Nganda Taba Fenenene Nganda Taba Chez Hugues la coiffe ikote Papa na Kerwan éternel Kenaya Au 174 avenue Aristide Briand, 93 320, les pavillons sous bois. À la petite porte à gauche, association Hugues Ikoté. 01 41 55 0000. Ntaba Ikoté. Descartes Construction et yeah! Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiments, immeubles, vente de terrains, travaux publics avec les ingénieurs architectes qualifiés au prix incroyable. L'escarpe Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public. Installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact plus 447 93 92 82 813 et appelez-nous pour Kinshasa plus 243 89 91 56 86 2. Descartes Construction à Tozana Mbongo Moké, opération Tongana RDC. L'agence d'export et d'import Michulu Atlantic Shipping et yé bana ya Canada, bana ya USA, bomi tongisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes de voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles. Na koti na ba koli na bino na Kinshasa, bomi tongisa penza te. Please, bakoya koza koli tina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi. Plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour la Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michulu Atlantic Shipping. Yaboye, Bazuapi. Raph Ngindou, félicitations pour la promotion, c'est la rapport d'artiste. Que Dieu te bénisse. À qu'on n'ait pas demandé, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raph Ngindou. Nanenga Mabete, Congo Promo Raph Ngindou. Boga, en tout cas, félicitations, merci Sito et Oumela. Raph Ngindou, le présentateur de la force créative Congo Promo. Congo Boroto, c'est la force militaire de Congo Promo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raph Ngindou, Congo Promo ne tombera jamais. Piccolo Congo Promo nde. Ouais, Balobi Raph Ngindou. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui torcos net in a film. Congo Promo babundana nango. Raph Ngindou. Congo Promo. What a plus, what another boss. Viva, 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 Tshisekedi au national, Félix chef de l'État. Maboko pona binonoto. Na sepeli na doyen l'air à lobby que
biso ba combattant tokomi kobosa na objectif. IDPS surtout Parlement debout. Et bosani vraiment objectif nango. Parlement debout na IDPS et banda koro kaka mutu moko Etienne Tshisekedi. Parlement debout ba secrétaire général ba leka ba pongo ba masamba ba mutanda ba banda kolanda nde Parlement debout na idée que lelo bato ya Parlement debout ba président ba ranger ba koma kokende kovanda na ba salon ya ba cadre. Langage na bango ekoma kilo po azosala nanu kopi ya zwa musala bino botikala na se ya nzete. Ebele mais bozo continuer ko comprendre te. Na IDPS même Tshisekedi tolinga to beta yao. Bakenda kosala top na bango na bangunza. Basalaka vraiment cop. Mobuta nommé mais l'air batuba ya na banzeta maboka IDPS viva. Viva. Tshisekedi awanga na ba master na ye. Alobi ke lokola bino bobo inga pe na boyi. Bobetele na maboko atasa kufa. Nga bobetanga na permanence wana. Bokatanga pantalon jean. Nakangisi bino ennemi ya 2 semaines. Na ye na lobi bon lokola na lobai makambo ya mabe. Bolimbisanga na fukami. Bokongoleli nga mbongo mbala moko. Bolobi zwa mbongo kendo somba pantalon jean. C'est ça l'IDPS. Na minute bozolela makambo ya ba député to makambo ya ba gouverneur. Doya uto le bangwa. On a vu batu ya d'influence, les soi-disant cadres. Au lieu batia ba combattant bakosala candidat député mo ya IDPS. Au lieu tia affiche na kisensu kota banga moyo. Ya jugé bon koya kota affiche na wesa permanence. Wesa ndeko voter. Mutu abonga repolate. Toziba député Mouké, nous avons perdu la bataille, mais non la guerre. Nous n'avons pas perdu la guerre comment? Ce qui est yébike, yéndoza kolo parti. Et bien là, ma konzina parti, bazwa ki IDPS netili kelemba. Basi balie, bakomi kolingali kelemba ekufa. Makambu ya Koro bokaki FCC na IDPS na cash. Ngai na okoka na ngo bomba te. Naloba. Panza. Makambu wana esalama président Tatinda Kangote. Soko za mutu akendo yebise. Nalia kepa na ete. Président Tinda na ye mutu te. Na kati ya parti batu bakomi kobeta. Oyo abeti attaque. Oyo abeti lié défense. Président Tinda mutu te. Président Gangela Jama Kabundu neti mwana muke. Sabani témoin sur place. Mais tellement moi nanda kwa sa sokisi basali couverture muto ya beta la défense abengi bino na matinée abandi koloba na bino que le président qui avait envoyé et ça boyete l'air alo babongo bino bozongisi boye l'air na kenda na cité de l'OIA c'est là où na kenda ko découvrir makambo. Est-ce que Butuna moye kosangana? Makambo quand on dit coalition, c'est-à-dire yo kozwa mbandaka
okotikelanga province orientale. Yo kozala gouverneur, vice kozala ya ngai. Makambo ndenge boomona oyo bakenda kosala yango mpo bango bakoma ba vice président na parlement. Eza pour d'intérêt parti te. Je suis en train de dire na muto akendake pa kabundu kende koyebisa ye makambo nga nazoloba. Bokoloba toza na pouvoir toloba te. Nzete baredressa yango lere eza muke. La révolution souvent mangeait ses fils. Balobango epa bagrand batu na science politique. Bokeba bokotika na basa banzeto. Botika liga na histoire. Biso batu tobunda na bakabundu. Bango bakomo le kabino na bajip. Manipulation za makasi na kati ya parti. Bato ebele bazwi IDPS likelemba. Bango lokola basi balie likelemba ekufa. Est-ce que kokufa? Na mama yo nazoyebisa yo. Na Brazzaville l'air na kima ke exil toya yebi. Mi parle déjà bimi eza libanda na misu na nga nazomona ngo. Et troisième pe kolika ndenge lobaki troisième colis déjà. Ngane libanga. Ona yawa te. Na yesi zibe service. Na zwakata 37 colis awa na zibe service na mbala moko. 37. Oh, ngaku na banga kina esi mwana chaka 3. Ah bon? Yiba yango na kiserie na bango ya musala. Basa pe na Brazzaville. Mwana lobaki nanga pe na Angola bazali. Bazali na Angola, bazali na Brazzaville. C'est que tobenga bango monde entier. Ukokanseri ukola mundele. Na moni yango. Acha mundele te. Azakia. Yo mutuza na France. Précisément ezala na Paris. Ezala na Rennes. Ezala na Lyon. Ezala sika nini. Soko uza na Pauline yo. Kunyo kwa mana yote. Ba numero na biso yango wana benga na yo. Zibe service akulivre yo carton. Pe ko retirer yemuko akuya kuzwa yango. Pe akuya wana Kisasa. Kaka Kisasa te ya Maniata. Makalu. Na Point Noir, na Brazzaville, na Angola, na Kinshasa, place à Robunga, ezate. Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogard. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikote. Votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro, 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère. Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha, chikicha, cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Ipades parti à l'Isuba. Et Salaka Obabengi Alliance na PCT ya Sasu. Balobi bako kabola ba poste. L'Isuba la komina Bukonzi.
azimbala moko apesi PCT ya Sassou ministère ya sport na culture apesaki yango na 10h na 10h15 minutes PCT ya Sassou esali déclaration et rejeté offre ekati coalition na minute makambo ya coalition na yo nde kokata yango IDPS viva soki eza bongo beta maboko na yango nazoloba boye parlement debout fozongela ndenge nango ezalaka na kala parlement debout ebandaki kosenga oyo babengi cotisation pa mutu te parlement debout ebandaki kokende kovanda na basalon ya bato te ngai mpo nalobaka mingi naza na 98% nasala na présidence mais yo tomela no bagaz yo tomonana tokimano tobatama na wesa siska continue kobetaka oyo balobi 520 giga okoregrete IDPS na minute nazoloba na bino soki na ye tobanda koreflechir okoya kotianga kilo na mpevo Tshisekedi apesa ngai vendredi le 19 vendredi oteo wana nazosenga bino tubo rejoindre nga na marche pacifique oyo tozosala objectif nango eza soutenir le président na politique ya kodeboulonner dictature wana premier objectif deuxième objectif ezali protester contre le vote des gouverneurs corrompus nazosala ngo conformément à l'article 26 de la Constitution oyo epesi mutu droit ya kosala manifestation encadrée. Fou de la démocratie déboulonner la dictature bozoka fati azosala bino nde bokoki kopousse ekoma matérialiser ekoma réalité eza boye te tozobandango vendredi le 19 na 11h échangeur du palais du peuple tozobanda yango wana le fait tokobanda kosala biloko bongo lele kozwa Kongo mobimba ndenge na Soudan komi fatia kosenga intervention ya libanda pour rétablir la paix soki eza bongo beta maboko nous devons maintenant vieux doyen le tobanda osala ba manifestation na baraoul tobanda oketuna mutu boyebisanga cadre nini ya parti oyo alobi na RFI mpo na makambo eleki bato bakomi na badosie na samapeka na baseve kokende koluka misala balingi batika héritage nazoyebisa bino verité makambo oyo ngai nasalaka politiki na NT yango nde bomoni nasalaki accident il y a 5 jours passés nalaki likolo ya moto batutinga nabeti na se nazwi fracture na lokolo nzambe abatelinga 207 etutaki moto na 18e rue soki nabikaki eza mpo naza na droit chemin na minito biloko na bino ya kokomisa bakadre misusu ya parti lokola baliyau na bakibasa o 520 giga biloko abotika yango lere bozokomisa mutu bongo jamais banomaka informateur na katimini IDPS ndenge eza boza parti evandi na makila IDPS viva lere basalaki makambo ya FCC cash combattant ya IDPS place azalaki amonaki neti bamelisie mboto ekotaki batutu te eza boye te me bato bamaîtrise ya bino na matinée politique
bayeba bandi kopesa bino baexplication bodosi yango nde nazolinga naloba na bino boye boyeba makambo nazoloba nga nasi na retira na nga confiance na nge pa Kabund nalobi na yo te olanda nga le problème ezali soki botali eza elengi mpo na biso bamona ko na bacheval na baruberwa boyebi nga naza oyo babengaka international na nimero na ngai ya telefone nakozala na 500 nimero 50 eza ya kini nyonso eza bakombata diaspora bato bazotuna makambo nini oyo tozomona oyo bato boza na kati ya basentima yango nde nazoloba na yo na moment toza mutu moko tapesi mot d'ordre nga na ye koyebiso combattant parlement debout bozongi nsima tro botikeli lelo balutya na bafilimbi tokobeta marche le 19 wana tobandi marche na nombre oyo tokozala oyo akoya marche na bino te bocomprendre ke asa koma mutu ya butu po marche eza na motif oyo eza clair soutenir la politique de déboulonner la dictature et protester contre le vote des députés. IDPS viva. Na moment président Fati na lobaka awa tokutanaka na ye na banda koloba na président boye mwana bato mama Marthe président biso baparlementaire debu tokomi babroueti na yo omemeli babri kotongi ndaku mpo yo kota na kati okende kovandolia mayonnaise libumwe ya gaya biso tofolaka mbula libanda Sylvain Mutombo témoin président lobi na nga gardien du temple omoni makambo bato na nome na cabinet ngai ya bato te nalobaki na Kabund badirecteur nakata nalobaki na Kabund badirecteur atikela ngai eza na bato mosusu batindelanga bachemise eza na bato mosusu basembelanga basapatu balaka na poto bamisusu basembelanga babiye bamaster na ngai bakozala badirecteur mais baconseiller spéciaux kende kosala ngo na parti boyebisanga président ya parlement debu moko oyo aza conseiller spéciaux bango tu batanga te nazo confirme makambo ya de bureau ya Kabund awa asalaka 30 minutes akoma na bureau ya bafaire kuna yango nde nazoloba na bino président leka alobi eloko wana amonaki ke nayebisaki ye soki baparlementaire bazwi misala te yebake yo pozwa fatide eza pasi président lobi na nga kende toyebisa baparlementaire debu nakoyeba ndenge na kosala ka na bango mais le problème eza na kocreye même misala misu bobetela Fatima maboko bato ebele bakomi musika na bino bakoya koyebisa bino boyomoni te mikolo azotambola na keti ya pembe eza keti ya master na ngai ye wana telemion maître azomema nga mpo ya otika bakoya kokosa yo kalie mbongo ya Katumbi ngai naliaka mbongo ya Katumbi te ngai bafutela nga ndako epa bakombata neti bino balaka na poto chemise nalataka bango nde batindaka bino tu boyebi baya kokosa bino te makambo ya koloba musika kotika mabe koma mabe biloko oyo FCC asali oyo tokolobeza nani bozonga bato
Président na bino ya parlement debout. Bazokendaka kuna sauf vieux doyen na nous nazoloba. Po yeme ba réunion na bango ayaka na ete. Bazokende kuna olie baloba non tozomona clarté. So batie bango $20 bakomi kosansire makambo koyebisa bino. Bazomona bino neti bazoba na bango. Parti ezotambola mabe. Biso na yo nde tokosauve parti oyo. Le 19 na minute ye ndenge eza wana le 19 na 11 bino tu boyebi ngana na bangaka na ngati. Le 19 na 11 tomonani ne changer. Tozobanda marche. Ya marche de soutien. Tobanda ko créer tension pour président Azao Babengi pouvoir ya ko mettre Kabila hors d'état de lieu. Ce que ça vous obétit ma boucle. Babenga kayango nini na politique IDPS viva. Légitimité. Légitimité. Fatine Nazana akomi na nzala ya kolia Kabila. Sikoyo azoselaka bino bopesa ye coup de pouce. Soki bopesi ye coup de pouce akokanga Kabila. Makambo esalami oyo mpona tikela doyen. Prochainement nayebisaki yango mpe Fati omoni makambo beshaki badepute toeshue mpo boyela biso bato moto ye bato. Il faut baorganize oyo babengaka baprimaire. Doyen lobaki yango na ndenge kimukolo. Omoni songa naza candidat na Moamba. Yo za candidat. Toweli na lungana oyo na kati ya parti. Parti koyeba ke ye ndenga zana atikala nanu yakeni. Bayela biso kaka liste conséquence ya makambo oyo nyonso. Personnellement tina ya coalition eza susu te. Nalobi boye IDPS viva. Viva. Nayoka viva bata pouvoir IDPS viva. Viva. Tina ya coalition eza lisusu te. Quand on veut faire les omelettes, on casse les œufs. Tala. Batuana. Bayebi. Lele baena Gentilingo bila. Continuita Kimbuta. Pe batafayulu balakisi. Ke bazalaka o babengaka bakabiliste mais invisible. Les 19 combattants Simba Mbongo oyo IDPS viva. Viva. Bomoni mbongo tobandika 1000 francs. Ekosalisa marche wana. Namona makambo ya marche. Epe nakobando yawa chaque jour. Mbongo oyo lelo bazotanga ngo bibi 4000 bonote. Ti ekosomba ba banderole ya koloba nous soutenons pas débouler dictateur. Amen. Ba carton peut kozala. Qu'ils sont dit ce peuple IDPS vivant. Viva. Qu'ils sont dit ce peuple atika gasor na eba politicien basalela.
Tshisekedi Moutalobango Thomas Sankara. Tshisekedi Paya Lebi, prenez-vous en charge. Besoin d'avoir matinée politique. Ezali sous-souté. Batibasi va changer régime. Or que la matinée politique est comme Salama. Pour battre ça, lobby éducation patriotique. Balakisa droit et devoir citoyen. Batubaza sous na tante. Bakoma kokendega na cité de Loya. Na kutana na Kabundu na cité de Loya. Acha mutu nasi. Na minute boyeba. Makambo président Zokanisa. Biloko bayelisa bino IDPS viva. Pour il faut l'attendre du Sabino na makambo déjà. Président l'intérim. Oyazana statia IDPS abimisa a contredire nga. Bola kisanga place na statia IDPS baloba président l'intérim. Oyo tozoloba na bino. Boyeba yango ke makambo ebele ezosalama na ndenge ya mabe. Soki balobi totika po toza na pouvoir, nzete ekotengama okotika lawa. Oyebi ke biso mutu tobunda na Fati. Oyebi ke Fati wana vraiment vie na nga vraiment ya fraisias. La révolution a souvent mangé ses fils. Il faut se mobiliser. Il faut se mobiliser. Biloko nazoloba nazomona eza mawa mingi. Message nanga na yaki nango kopesa bino lelo IDPS viva. Toyeba tanga ngo eza combien pona lelo? $7 000 francs bimi pona lelo. IDPS viva. Kinya kumwanza information. Sepela TV eye na makambo ya sika lisusu. O ba chaîne ya France eza na kati. Ba chaîne ya Congo eza na kati. Ba chaîne ya Londres eza na kati. O ngomona makambo ya politique ya sika. O parti AA eza na kati. O parti BB. O CFAIO eza na kati. Ya Sepela TV. Bouquet comme ya muke boye. O tina poche voyager na ngokeno partout lingi. Na bouquet na Sepela TV. Sepela TV. Mais ma biso n'engozo ma biso wana 4K machine ma daka Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Batutuba benga boza surprise ya sol ona osala na kati États-Unis. Donc bo benga biso ezaba mituka na bino tout. Tout ça va prix moko ya pour encourager bino boye ba ke FM service asala musana ina nenge esengeli yango na sengi na bino susuke boya bobenga biso téléphone yango to pesi bino de façon boka ba prix na biso et puis boza jamais déçu. Ezangai représentant FM service na kati ya mboka ya Dallas denka na la kaki bino ke na ozana kati ya mboka ya Dallas et on na États-Unis. Alors c'est là-bas des connus sur les Congolais au bazaki ko benga au bazaki ko lokachi femme kota kata États-Unis pour le moment to continue na kata États-Unis toujours basé d'abord premier dépôt na prise à Dallas alors tout ça au sein na bino nyonso bana Texas bana Dallas partout bo ali bo contacter biso bo benga biso na numéro na biso on a service auto za na en Europe comme awa et puis to rendre bien service wana batu nyonso bazana ba koli na bango mituka na bango biso sala la VIP ningo pesi motuka awa ti na kati ya ndako na bino na Kinshasa. Donc lelo la ko senga na ban États-Unis ya mwana bo soutenir JFM service parce que les agences na bino et puis c'est trop sûr agence za assir o bo mona la kenon bo la rebabili na biso partout et le peto koti na kati ya mboko do assurance wana to pesa bino comme de to pesa ngo na ba pays mususu ya Europe.
Alors tozosenga susu ke le 22 avril oyo tokozala na mboka ya Atlanta. Bato nyonso baza na bakoli kuna na mboka Atlanta ba préparer le 22 JFM service ekozala wana na motoka tokomola biloko po tozonga nango le 23. Ndenge moko pe na mboka ya Houston tokosala pe ndenge wana. Et puis bao nyonso baza aux alentours, bao nyonso baza biloko na bango ba benga biso tokorende bino service wana. Et le message na ba ozala nango pona lelo na mboka ya États-Unis. Ok, JFM. C'est par exemple na mo baza un peu loin à Dallas, à Texas. Condition niveau pesa pour que nous boza bilo na vraiment kende kisasa. Bon, total par rapport à distance, surtout à peu distance c'est amulai, mais tu s'organiser. Pour une chose tu s'organiser, total quoi faire pour te boza bilo kwana, tu boza à disposition de total moi main. Oui. Tu as un numéro de téléphone? Oui, numéro de téléphone à biso ya aux États-Unis, à Texas peut neto aliawa, ezali 214 10 740. Tout dans la 214 97 10 740. On a un numéro na biso. Moi bobenga biso et puis le reste ça va information pour informer bino. Merci sous pour na biso ka bande na biso. Mboka tout au JFM service ekota pour la première fois. En tout cas tout ça la sod moka makasi. Donc batu tout ba benga boza la surprise ya sod on a sala ana kati États-Unis. Donc bobenga biso eza ba mituka na bino tout. Tout ça va prix moko ya se pour encourager bino boye ba JFM service asala musana ina ndenge esengeli. Yango na sengi na bino susu ke boya bobenga biso téléphone yango to pesi bino de façon boka ba prix na biso et puis boza jamais déçu. Et puis bon mona ndenge bo ekende rapidement et puis bo tiga ba client na biso JFM service. Merci mille. Hey, Congo, this is JFM Service. We're here in Dallas, Texas, the United States of America. We're just reaching out today to basically let you know we have some affordable prices. Anything that you guys want to have shipped from here to Congo or to Kinshasa, we'd be more than happy to get that done for you guys. Come see us. Come visit us. We have an office in Houston already. We'll be in Atlanta on the 22nd and the 23rd of this month, April. If you guys have anything that you guys want to get shipped out, come see us. We ship everything from clothes to cars to vehicles to trucks, jets, whatever it is that you have. Come bring it to us. We can give you a price estimate on it and get you a good price. We can beat out any of our competitors. So if you have any pricing that you saw somewhere else, you can bring that up to us as well. We'd be more than happy to take a look at it and see if we can get that fixed up for you. The telephone number that you can reach us at is 214-971-0740. Give us a call. We'd be more than happy to get you some info. You guys asked for my man, Mr. JFM, to come. He's here, ready to help you guys out and give you some services. Give us a call again at 214-971-0740, and I guarantee you this man will take care of it.